Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai, ndeko wa bino Nzeta Moselu Katakir Engundu Kakamia monene. Bato mingi bobengaki ngai, botunaki ngai nimero na ngai mpo ya mosusu bokoki kobenga ngai to nayebi te ndenge bino moko kaka bokokanisa. Nimero na ngai ezali 07 53 24 35 21, 07 53 24 35 21. Soki okobenga ngai na libanda mboka, ezali 0033. Oyo baza na libanda mboka, neti baza na bapays mosusu, bapays étranger, baza na Baturquie, banini, il faut tia code na biso ya France awa, 0033 753 24 35 21. Otie kaka code wana 00 700, 0033 753 24 35 21, okozwa ngai. Bandeko, bato mpe bachaîne na ngai ezali Nzeta Moselu Katakir Engunduka. Okomi ka Nzeta Moselu Katakir. Mais soki mpo olingi ozwa ngai, okobeta no mpe Simon espace P O S H O, omonaka ebima Simon Posho Lobito. Simon tie espace trait de 6, nde bato olobaka na français mundelu, otie P O S H O, ebima Lobito. Os'abonner, ekesala nga bien. Bandeko, bos'abonner vraiment na chaîne oyo, bos'abonner vraiment, bos'abonner ebele, bopartager mpe nini oyo ebele. Eza fierté ya biso, ya mboka na biso. Bandeko, makambo eza ebele naza nango lelo. Lelo lisolo na kobetela bino, bandeko, ndeko na biso moko ya mwasi azali médecin monene na intercommunal na biso oyo ya Créteil awa. Mobali ne mpe azali mutu moko atangi mingi, me asaka ne kaka bamasolo ne baaffaires na ye. Nini, babota kaka mwana moko, mwana yango mpe ya mwasi, asisa classe, aza mpe bien na vie na ye, aza mpa na ye, abala na ye. Sikoyo mwasi na ye asaka ndenge nini? Abengisaka mama to papa na bango chaque année. Année kuna ezalaki année ya papa, année oyo nde ezalaki année ya mama. Mama mpe ntango ayawa, tala kaka makambo mpo azonga bo mama akangami na nini, na makambo na biso ya bakorona awa. Moye mama kende eza te, mama avandi na ye kaka. Bavandaka na bango, bavandaka na bango mpe bien, mobali ne mpe bien, un monsieur gentil, makambo nyonso mpe bien, aza na ye bien. Na mbala moko docteur sikoyo, lokola omoni nde système ekomi te, to okoki okende mosala, osali 2 jours, 3 jours kuna na mosala ya ovandi, après 2 jours su ozongi awa. Akendaka ne mpe bongo. Mama na bokilo na ye na mobali ya bokilo na ye bavanda na bango mpe bien, na mobali na mama na ye na biso, vraiment très bien, très bien. Mabe ezalaka te, mais mabe ezangaka te, mpe bayaki bien. Jour wana, mokolo wana ake mosala, ake mosala. Sikoyo ezalaki asala 2 jours, ndenge asala 3 jours, mais asalaki kaka jour moko, parce que amonaki déjà ke abi: "Ah non, je sens pas vraiment très bien, nazonga ndako." Ayebisi ke babino: "Non, loka journée eza alobi, kende kaka mpo na lelo." Ayebi te, amemi voiture, aye mpe ti ndako, amemi voiture, aye nango tia na ndako. Pa akomi na ndako wana, akotisi clé te, afungoli clé. Ah, pan afungoli mpe clé bo, mpo système eza, il faut bolongola clé, parce que boyebi moto akoya te. Ayeka, akotisi clé, afungoli, pan akoti na kati ya ndako. Kokɔta na kati ya ndako boye, amona ka bando akanga porte boye, pa amona motu moko na nsima, mobali, mwasi, mobali naye koyamba. Oh, bayambaki: "Oh, o ndenge nini yo so olati liputa ya mama boye?" Abi: "Ah, nalati na ngai liputa. Oh, bongo nakolata liputa mama te? Mama aza mpe, aza mama na biso nyonso, bona kolata liputa ntabi te." Nalobi na ndenge mabe te, ngai aza bokilo na yo, okoki kolata liputa oyo te. So olingi olata liputa, ya kozwa liputa mpa na ngai oyo, biloko na ngai eza na ndako awa, olata. Tala ye mosusu ekebima bien te. Abi: "Boni mama, mama la?" Abi: "O te, ndenge olobi na se." Abi: "Te, tokɔta na chambre ya ndenge ezalaka basi na politesse." Abi: "Te, ya mosusu yo omoni yango mabe." Ngai abi: "Ye omoni mama, okoki kozwa eloko ya mama te. Ngai naza na biloko na ngai awa. Soki osepeli, okoki kozwa eloko na ngai moko olati. Liputa oyo lokola eza ya mama, kozwa yango lisusu te." Bandeko, eselabi pesanga liputa yango, kasi nakende mpe na chambre, namona mama ngo ndenge azali, alali o te, alembi, alali na ye. Abia: "Problème te, pesanga liputa." Azwi mpe, abandi ofunga liputa bo. Sikoyo ntango mwana mwasi wana abendi, abandi ozwa liputa mpo afunga, atala kaka boye, bandeko, caleçon mama na bango na nzoto ya mobali. Tala degré, bandeko, tala degré, tala degré. Nayebisi bino, bandeko na ngai, Ferre Gola, likambo ya boye nayebi te soki yoko ozozwa yango ndenge nini. Selo scram tata mapasa, tala niveau tokomi, tala niveau, tala niveau vraiment tokokokoma. Caleçon ya mama na biso ekomi na nzoto na yo ndenge nini? Bandeko, kojustifier ndenge nini mpo ani kokóma na niveau yo? Niveau ekomi no ndenge nini? Caleçon ya mama na biso ekóma mpa na yo ndenge nini? Mobali nie longola caleçon. Kopresse presse ya makambo ya buzoba obanda kosala, obosana olati kaleso ya mama. Tala degre bandeko, mutu aza kaka mama, fungola misu nayeli bino masolo ya bien yango oyo. Na mbala moko kaka pa mobali pa moni moyen te, alongoli kaleso wana, apesa bipie liputa. Ntango ye sikoyo azokende na chambre epai ya mama na bango, mobali wana asimi nzela, alati pantalon pa akimi. Ntango alingi ozonga na chambre, akuta mobali te, aye okuta mama na bango kaka. Bandeko, liputa ezipapi mama kuna, bulu yeke eloko te. Oh mama, makambo nini mama, makambo nini mama na bango kao abandi olela mwana nga limbisanga kao. Nayebisi bino bandeko, mobali wana wendaki ya mbota kimi. Tala baniveau ya mibali misusu bandeko, tala baniveau ya mibali mosusu. Soki tolobi toloba te, tala niveau ya mobali. Omoni ba mibali misusu bozanga kele yango wana. Ozoloba na mama oyo te, mama ndenge ozoya Kinshasa, ozoya Poto, sombelanga tondolo e, sombelanga pakapaka e, sombelanga nini, nini, biloko ya babokoko ebele ebele wana, bamakasu e, somba bambuma liboto. Nzoko ozalaki na makanisa mabe na biloko wana, ozalaki na basolution ya makambo mabe na biloko wana, eh? Okende kosala mama bato, osali ye nini yango? Obambi mama ngo nini yango? Mama akende kokwea kao bongo, obambi mama wana nini? Mama koya kao, mama, mama mbala moko makolo ekomi ngala matisi mo elobi ngala matisi, makolo ezoningana ningana. Mama soki okoloba te, tension emati. Osali mama wana nini? Tala bandeko, tala degré bandeko, tala degré ya motema ya mutu. Mama naza mama na ngai na bino bandeko, nayebi te soki abambaki mama na pene mama kao yango na boya. Mama moto mobimba amelaka masanga pio te, alingi komelaka Guinness ya moto, asala yango bamélange banini. Nzoka baproduit osengaki yo, nzoka ozalaki na tension mabe na kati ya ndako wana, Ozalaki na tension mabe. Yo okende kosenga pakapaka na nini, batondolo bandi zemi na bamanga sendo bandi zemi. Nzoka ozalaki na mabe moko, ozalaki nango deja banda kala, olinga kosala nde ozoprépare yango. Okotangela biso balivre ebele ebele, ondire motu moko azoluka, azosala barecherche ya nini, barecherche ya vaccin ya coronavirus. Nzoka oza na cope no se na se, Na bakaleso na ndenge wana, bakaleso ngo olataki ndamboni, bakaleso na bamarende oyo, bamarende ya liboso ndenge kindobika moko boye, esali lokola mwa, esali lokola mwa string moko boye, na bakaleso bamama na biso na bavert citron babanda kolata na ntango ya miziki na biso ya konono wana. Yo okolata yango kuna, il fallait ozwa ata kutu nini ta kuna nani coronavirus kuna, ata na Dubai kuna. Yo oyebi likambo osali, likambo okimi mpo na nini? Mama modele ngai na mbondeli yana mwana mwasi na kolimisa mobali yana lelo te bandeko, jamais. Eza pasi, nayebi te mama na kawo bimelamela na nde abanda komela. Soki azalaki na projet na ye, ngai na bino toyebi te. Mobali mobima kobouge te, kaka biloko bimelamela, eh, basolution ebele. Soki bovandi na mama, ozomelise bamasanga moko ya makasi ba 8 6, mpo soki mama asala nini, eh, bosali dio na bino ya mbuta lombi kuna na ndako. Tala badegre mwana mama, tala, Aboya masanga pio, eh? Basolution salelanga ngo baboye, balelelanga bo. Nzoko yebaki mabe eza na kati wana. Mama, bofungola misu, bofungola misu, eh? Sikoyo okimi na sansi nini? Obambi mama nini? Tala kuna, mama azokoka kopema te, mama kao makolo nyonso ekoma olenga, tension emati ye. Yo bambi mama eloko nini? Ngai nazotuna ye eloko ndenge abambi mama. Ngai na bino bandeko, nazoyeba te ndenge na koexplike bino, nazoyeba te eloko mama bambi mama. Mama eloko te, bazipike kaka wendaki ya mbote liputa pa kuna na se wu. Mwana mwasi nakota na kati ya chambre, atala na se, kaleso mobali etikalaki na se. Olataki kaleso mama na sansi nini? Omoni koyiba ndenge ezalaka, mokolo bakangaka eyebana. Me osali mama nini nango? Nakabaka ta nzoto oza nango wana, kote nyonso ovimba vimba, place nyonso ezaka, place nyonso minene, bamino minene, elongi monene, oza lokola olandaki sengi mbolo okangi 4 moko akufi na pema. Okende kosala mama na biso likambo nini ndenge wana? Mama nakoti mbala moko retraite oyo, yokaka retraite avant l'âge, bakotisi oyo retraite. Yoka si ndenge mama na baki osoigne. Bandeko nanga, bakosoigne mama wana na nini te? Mama na bakosoigne bango na coronavirus mpo na yo. Oza mobali moko osungi te, osungi ta moke te, osungi ta moke te. Nzoko osololaka na mama na ndenge ozalaka, nzoko ozalaka na makambo no na se na se, okende kotia mama kao ndenge wana na sansi nini? Omelisaki eloko nini? Mama kokotelema te, makolo ekoma kolenge, tension, misu pasi. Bandeko, ti wana mpe na mbamoko mwana mobali wana, mwasi. Kanda esali, abengi yaya na ye, abi grande sœur yaka oya tosolola. Ntango grande sœur na ye abi ndenge eza boye, zwa kaka mama okende parce que nakobengo na telefone to mama makolo ezolenga kaka boye, balatisi kaka mama robe boye te, eloko te kaka boye, mama azokoka te, makolo eza kolenga na kolela. Abi nini, kende nga nakobengo na te. Ake, ntango bakomi kuna, abengi, abi mama tala maka, bakomi olela bango nyonso. Ndeko mobali osungi te, osungi te. Bandeko, bokeba na mibali oyo baliaka kimbiolongo lere nyonso. Mama nasaki mbiolongo wana, oyebi makambo azalaka nango te, keba. Ozomonaka mobali mo bazoniekela ko kimbiolongo wana, ndenge bato balobaka makambo ya kinzonzi, Oyo kopesa motu ka ndenge wana, motu aye kopike soki crise ndenge wana, maladi nyonso ebimi ya kala kuna. Obambaki eloko nini yango vraiment, hein? Obambaki eloko nini yango tozoyeba te. Ndeko na ngai, ndeko na ngai vraiment, sayo wamba, tala likambo monene bo mwana Hollande, hein? Na Willy Musheni koda mboka, tala badegre buzoba bandeko na biso basali, tala degre, Tala de basombeli mpe voiture ya kitoko, makambo nyonso kitoko, mais oyebi kosolola te. Mama, bokeba bino tobengaka bamama na bino, bokeba na bamama misusu. Bamama misusu elateli kaka azolata, mibali misusu baza na bango monophase. Ozomona eka eloko nyonso esali kaka alembeli wana, ezala ta mwa elamba etengami bo alembeli na ye. Yokanisi soki yo nga na koti na CV na yo, bakisono meli soki ezalaki bakisono olongoli wana, oza monophase. Bamisalasala bamélange wana nyonso, soki tolandeli yo bien, oza monophase, parce que omoneli soki nini bakisono bonoko mino bona aza mama na yo te. Okokóma na niveau no opesa mama kawa ndenge wana, ndenge mama ndenge wana mpe mpo osali mabe ndenge aza lokola soso, soso ya lupango bamama, mpo na kolia ekele malamu bateka to bayiba. Mais yo oza na kele te. Oke soki obambaki mama na nini, mama kawo ndenge wana, osali bongo mpo na nini? Omoneli mama na mpo na nini? Makambo mosusu yokoka soki totubi tolandela yo oza monophase lini oyo neti ezalaka na kitoki mosi wana oyo elambaka fufu te. Yo oza monophase te ya libela, mais ozwi baeffort ya komelamela babiloko wana. Moto momi olingi pongi te, kaka basiffle nzoko ozalaka na projet mosusu na mama wana. Yokanisi eloko wana osali yo mpe bakosala otala mama na bino te soko azali na bomo, basalaka bongo te. Osungi ntango moke te. Bamama, bozala maye, bopanzela nga video oyo, akoyoka ata place azali. Bopanzela nga video oyo, bandeko, bosunga nga, bopanza yango, bosabone mpe na YouTube na ngai, Simo Poso Lobito, bosabone. Tala ndeko na biso mobali makambo asali, Akende kotia mama kao ndenge wana, soki babambaki eloko nini ngai na biso, soki babambaki eloko mama, soki okotelema te makolo kolenga nini nini, mama babokaki hôpital, bakokotisa mbala moko na coronavirus. Est ce que mama bakobela coronavirus? Boni kozala babuzoba mosusu mpe tokomosala ya ndenge wana boye ko mama bongo ozanga kele yo vraiment mobali moko incapable, vraiment mobali moko vraiment koza ko mo mari incapable yo wana. Tala niveau bandeko ndenge asali, tala niveau ndenge osali kuna, osungi to obongisi, osungi to bongi nzoko. Mama, bozala mayele na bamama na bino bozobengama. Soki omoni ka mobali nozalaka neti azalaka mwa hedehede, mama keba na eloko eninganaka te, mokolo eninganaka ebomaka mboka. Tala ndeko na biso ndenge asali, toyebi te soki abambaki mama ngo nini. Mama kao makolo nyonso ekomi rhumatisme, mama miso ekomi olengalenga na nini. Nzoko osombaka batondolo wana banini, osengaki nzoko ozalaki na basolution na yo mosusu. Mawa bandeko nanga, mawa, mawa na communauté na biso, buzoba. Bandeko, bopartage yango, surtout bamibali oyo baliaka bakimbiolongo wana. Mama bazalaka lokola bato balobaka kinzonzi. Mama, keba na mibali wana, oyebi na se kimbiolongo soki azalaka na makanisi nini. Tala badegra ndenge wana. Bandeko, vraiment bopanzela nga yango, bopanzela nga video yoko oyo ekoya eya. Tala niveau asali mama na biso, tala niveau. Ozomona kaka mobali me makambo ebele vraiment na nzoto, aza lokola alandaki 5 mboloko, akangi 4, moko akufi na pembe. Tala nzoto mipiko mipiko, soki mpo bamaki epasola koli nga mpe nayebi, soki mpe liboka bandeko nayebi. Mama kao kao ya libelo ozoyoka bandeko, kao bandeko. Mpo na lelo nga na suki wana, bozala malamu, bopartagele ngai yango vraiment mpo na esunga biso vraiment mingi. Merci.